Bote bandeko balandi émission na bino oyo bolingaka mingi émission ngoni ni tosano nango. Na kati émission oyo ezalaka mpona kopermettre bino bakongolais na bakongolaises boyeba actualité ya mboka na biso ndenge nini ezolekana, boyeba ndenge nini mboka ezotambola. Na yango ngai mulumbu na bino oyo bozwa mpona na servi bino na ye awa na commune ya Matete na quartier de Bonhomme na avenue bien mpona na toute la population point de vue na bango par rapport ya maladie oyo ekoti na mboka na biso. Maladie yango nini ezali coronavirus oyo papa Molière azobenga coronavirus. Donc point de vue ya population kozala population akopesa point de vue na ye ndenge nini azomona par rapport ya maladie yango badécision oyo bakonzi ya mboka bazwi ye azosepela nango mbe azosepela nango te. Donc tuna réaction ya population et en même temps aussi tokozwa mpe réaction mpe ya bakonzi, c'est-à-dire baacteur politique baoloba mpe par rapport ya maladie yango coronavirus. Réaction na bango eza ndenge nini baomona bamesure oyo bakonzi bazwi particulièrement chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo tobenge Faci Betongo makambo oyo asalaka na mboka na biso ebimisaka bato ebele bandimaka makambo na ye oyo. Tokozwa mpe réaction mpe ya médecin c'est-à-dire docteur akoexplike biso coronavirus yango ewuti wapi ezala na befe nini ndeni bazoguérir babikisa mutu oyo aza ate na coronavirus. Akoexplike biso yango ndenge nini transmission mais contamination ya coronavirus yango esalemaka. Akoexplike biso et puis docteur akoexplike biso mpona nini bato bazolata protection wana ya zolo na munoko pourquoi bazolata yango epi na baga wana est-ce que eza médical ou bien eza médical te, parce que on a estimé que tomoni que bato mosusu oyo balati bakache ne wana ebimisi bango bazolo mosusu kutu na Facebook apiblie ndenge ebimisi ye munoko mbebo. Mais avant tokota na mozindo ya émission na biso na kolinga ingénieur Bouboul koto ozali wana na machine madakadaka opropozele biso nzembo ya Koffi Olomide. Koffi Olomide artiste monene na mboka na biso ayembi mpo na maladie oyo ekoti awa coronavirus. Dieu nous aime, mais c'est l'homme qui n'aime pas l'homme. Il fallait tolingana onzambe asepela masomweye tokofuta na motu ya nini nkanda ya nzambe ye ebimi na forme ya virus na bapapirus ekomamaka un jour tokowa kasi na forme te ye ya bibole na liwa ya bonyama. Ebembe ya imwa matanga te moto akunda milolenge ya imbwa assassin kombo na ye coronavirus akufaka te ata na kindoki ata bapriere ekoki ete bapaster balembani ye tosenga nzambe pardon tochange bizaleli yeyeye po tokoka kosan sortir. Masumweye tokofuta na motu ya nini kanda ya nzambe ebimi na forma coronavirus na bapapirus ekomamaka un jour il faut tokende na basilabus ya baétudiant oyo ya médecine. Antidote ya coronavirus eza te, humanité eza kolela ta vaccin. Confinement, maman, confinez-vous, confinez-nous, confinement. Le virus est dehors, partout, méchant, vorace et barbare. Enfermons-nous, comme en temps de guerre. L'ennemi n'a pas de visage,
Et nous, on est de tous âges. Nous et ceux qu'on aime. Nos enfants en bas âge. Confinons-nous. Restons à la maison. Tolandi déjà ndenge Kofi Olomide ayembi. Alors na kolinga te opona ngamoka na lobaka na baka olobaka na mikote. Nazo passer pe maloba pe pa ya nazo passer pe maloba pa ya population pe apesa pe point de vue na ye par rapport ya maladie oyo coronavirus ezotungisa ba Congolais. Okene koto balobi coronavirus. Ozonga koto coronavirus. Okene koto ba konzimasi ba mesure. Bato bele bazolelaka par rapport à maladie yango. Oteka boba eto lungola koteka te coronavirus ezali. Alors population opesa na point de vue par rapport à maladie yango. Cameraman nizonga na nungana na papa na moni papa otemi bote papa. Papa yese biso. Est-ce que vous avez moi il y a des bonhommes ou bien on donne pas? Ça autochtone, il y a des bonhommes, mais dans un moment, donc tu as la chance ya kokutana na mama moko ya IDPS a repela biso réaction na ye omoni te kitoko émission na bino na yango po tokutana na moko déjà ya IDPS a repela biso réaction na ye papa na pas que ozola na ba actualité ndenge ezoleka na monde mokuba likolo actualité ezaka moko za maladie oyo tobengi coronavirus maladie oyo ekufisi bato ebele tozokende déjà na 50% de morts 50% de morts déjà ya maladie oyo ebomi na États-Unis na Italie na Chine bato bakufi voire même na Afrique mpe bato mpe bakufi na ngoma na biso République démocratique du Congo bato bakufi déjà 11 personnes et si bakufi tokomi déjà na cas ya bato baza atteint une herbe à identifier baza déjà 134 personnes au baza atteint ya maladie ya coronavirus na République démocratique du Congo. Donc na mboka na biso tokomi déjà na danger ndenge président de République alobi que toza déjà na danger toza déjà na ennemi oyo aza invisible ennemi yango ezali maladie oyo coronavirus. Alors papa na olingo mpona opesanga réaction na yo yo tomona maladi yango eza vraimen aktoyo mpe eza lokuta soki munganga alobi likambo eza likambo ya koboya te eza ya solo na ndenge makambo ezotambola na ndenge tozobika eza ya solo tozoboya likambo ya coronavirus mpe ezomonisama tana mokonzi ya mboka le chef de l'état Félix Tshisekedi le bic rouge lokola sa alobi lobaka makambo ya lokuta te aloba makambo ya solo c'est-à-dire ndenge makambo ezotambola esengeli biso toleka makambo wana tomibatela solo po ete eza malamu te soki moto azomema libanda azotambola litambola tandikuna ndenge azotambola tuka tozoregrete mingi mpona biso bakongolais toza na oyo tobengaka na lopoto ironie e hypocrisie mpona momo eza likambo lisusu ya hypocrisie na ironie te eza likambo ya verité polele esengeli ndenge président ndenge azwi bamesure wana eza makambo moko ya solo po biso mosusu toza na bandeko toza na mikili ya poto bazoloba libanda te baza na bandako mais na kotala na Kinshasa précisement bato baza na oyo tozobenga na tribalisme nde ezosala bato yango wana nazosenga bandeko nyonso bazolanda nga eza mpo na casquette na nga politike te eza mpo na bolingo ya mboka tolanda tomibatela soki tozomibatela te atuka tozokourir na liwa moko oyo tokosatendre te na Kinshasa parce que Kinshasa audition hygiénique eza nano malamu te soki maladi wana ekosiao eza mpasi eza deja na kati ya Kinshasa na bandeko mingi bauti poto bayome baautochtone na Kinshasa baza nango mingi te wana eza koaza ya ndeko moyembi elobi bongo ise biso bakongole tosima na maboko tozala na maboko kozala malamu te nasengi bana nyonso baekonome bao bayebi nga très bien bao bazolanda ngai napesi mbobo nazoprécise ke bato baolanda mpe na potwa ezali chaîne na bino YouTube Vérité News TV ozala mpe na chaîne mpe ya TNT
bon ozango déjà calamité na okota déjà na Sapti TV bon ozango pe kuna mais na poto déjà ba Holanda o moi na déjà mikila azo déjà message na oyo ba parisien nyonso bandeko na nga nyonso Ukraine bandeko na nga nyonso Suisse ke biso na de bonhomme tozolanda maloba ya stylo rouge Béton Félix tozolanda bozo benge stylo rouge kwani bozo benge parce que ça na kati ya kokorige makambo ezo ebele soki makambo ya coronavirus esili vous allez voir vous-même makambo ekozala malamu mingi penza parce que précisément na Kinshasa ndenge toza boyo tokomi kokota na mutuka tozowelela lisusu tokomi kolata ba chemise ya pembe malheureusement na lati te parce que babenga urgemment mpona kosala émission oyo nazo émission ke makambo na Kinshasa tokomi kokota na mituka bien ezala ba moto ici tokomi kokota bien liboso tobanda kowelela awa ata kokunda bibembe soki moto abengo lisusu na poto tindelanga mbongo nakende oluwe salle de fête likambo oluwe salle de fête ezali lisusu te yango wana tobenge Félix Béton stylo rouge to bic rouge azana kote kokorige makambo bolo banda kosala metela kacha kinza lelo iko papa problème a ezali chef de l'état azwi mesure avec que batu bakotaka 3-3 à 4-4 par rapport à la contamination pour la vie. Et puis, bakonzi pe balobi non, pas question ya kopeta na mbote lisusu. Il faut peut-être assister ma poule, au petit boy. Bakonzi souvent, parce que question est là, pas question kopeta ba bise, oh puis yo ndeko jeune, garçon côté ozali. Yebaka chéri na yo abu, dia bise dili. J'ai juste un nouvel ordre. Donc, c'est-à-dire bige et style parce que ça on fait chéri nos bises on appelle coronavirus fait ya bise maman combien de danger je sanga yo tiko on se faire quoi ba choper bazolela ndenge ba esi bango 3 na ba ba esi bango tete na ba bazolela bazoloba versement donc ça bien et puis bazoloba que la seule chose que Congolais a à comprendre chef na bango oyo tozobenga stylo rouge seketi basi bakomprendre soki toke otali na nzela ozona telemisi ata bamoto ezoleka tala bango oyo baza komitwa c'est-à-dire bazotambola bazotose mibeko ya mboka eza lisusu te ndenge tozalaki liboso na epoka Mobutu na epoka Mzee Kabila na epoka Hippolyte Kanambe Kabila makambo eza lisusu ndenge wana te oyo eza Congo oyo ezotonga Congo démocratique pays des droits makambo ezotambola sotarisiobambe nyonso tala ndenge otelemi lelo onati chemise ya pembe message journaliste naloba nde onata journal bayemission tosala oyo ebele na bande omona kaka bakosana bachemise ya molele elelo namoni olati nayebi bino bataki te mpe bolobaka ebele totuna mpe réaction mpe ya bato mosusu papa namoni awa na bandeke na quartier de Bono olingi opona opesa biso point de vue nango par rapport ya maladi oyo ezotungisa bakongole mikolo ezali décision nini oyo esepesi yo te oyo bakwesi décision oyo esepesingaki mpasi les Kinois batufaka na tous les jours batufaka na tous les jours esengaki par rapport kena mpona kopesa baconfinement tozomonda awa ba 14 jours ya ba 21 jours fale gouvernement azwa mwa baprécaution moke mpona bakinois parce que lelo bakino bato batolekaki tomoni mokalandi 4 jours na ndako 2 jours bato basala te ntango bato bazosala te 2 jours esika wapi batia position ndenge ça fait mal eloko basala keno bato bafana na ndako bazwa baprécaution mokakeno peut-être na mo baneti bato basala ba statistique ya koyeba keno na kebono bato basa pompe bato nde tosaki bango bakampe na terrain ya koyeba keno bato baza na gouvernement azwi
confinement ezali mpona kopermettre que contamination wana ya virus esalema te oboyi te lelo oyebisinga mambo ya confinement lelo gouvernement de force ya babiloko lelo moto azolala na 1000 francs na poche na ntongo azolamuka na calcul ke asomba mwa lipa akozwa cash ne asomba ndenge nini parce que azolala na calcul déjà ya lipa na ntongo ifo nalamuka nalia lipa siko bakash ne apesa baisage nini mais lelo moteke ezosala mpasi moto akosomba cash ne to akosomba lipa ya parce que libumu nde ezodeklare mwa mingi donc gouvernement azwa mpenza baprécaution ya kozwa babiloko etangami kene okoki koprotege biso contre virus to kosala lelo ata lo nayebi ke babi oyo asala maladi nde alata cash ne non osala maladi osala maladi badocteur estce makambo oyo alobi eza solo azolobake bato oyo ifo balata cash ne ezaka bato maladi docteur yebisa biso estce makambo oyo alobi eza solo me alukuta mais tokoyeba basi babadi il faut regarder 2 mètres la publicité regarder 2 mètres et puis moto peut-être aza na cash nende bayebi que peut-être aza pas contaminer bamisusu na oyo aza na mbona aza moto tozoyebana ça fait mal. Merci beaucoup de Konanga pour l'interview de M. Cameraman Yaka. Papa, on t'a qu'à l'inquiéter. Batapoto va domona, Batapoto va domona déjà na 21 déjà comme soyez à quoi tout na réaction na bino raison par rapport à la mesure qu'on va chef déjà suit aboye ma terrasse avoir même avec l'idée ça maté les amis par rapport il y a malade au coronavirus la mesure chef de l'État ça la caméra bango bayebisa bango c'est bango bamoni ndenge bato na poto mais bayebisa bato baza na distance mpe bamibatela ndenge chef de l'État alobi batosa ndenge bazoloba wana yango wana ekokende mpa bato bileke soki bato batie moto makasi na afrika ozokala mpasi na kongo surtout wana Congo. Merci beaucoup papa comment nani omonanga Grégoire papa bana poto boyokika bino moko nazopesa kapitame na mbote talaka kapitame ozolandanga déjà jina mujinga mama na Samuela danger mpo na yo mpo nayebi yo oza déjà na poto déjà na confinement. En tout cas, ba mesure nyonso ya kolongoleza te ya kobakisa pe eza te. Chef de l'État azwi ba mesure moko ya kitoko renforcer biso pena hygiène po en tout cas congolais azalaki motu moko sans foutiste na niveau moko ezalaka te olekaka na nzela osombi ata ngubu ozolia kaka boye nzambe mpe asalaka te coronavirus eye. En tout cas ba mesure oyo chef de l'État azwi eza ba mesure moko ya malamu sukola maboko boya ba accolade kopesa na mbote lisu ya maboko te bozosola na moninga fo bozala distance à 1 mètre eza pena ba mesure moko ya malamu na mpona nga pena na sepeli na kino aroboya confinement eza peut-être kino oyo nayebi te soki awuti wapi po malade eza nde monde entier. Confinement eza confinement te ke baokanga bino na ndako mpona sentiment moko boye mpona kodetecte malade. Il paraît toujours qu'il faut désinfecter, abwaka bakisi, eza mabe te, mais confinement va reconfiner biso so bafandi biso ka na ndako pamba sans réagir, sans que l'État sale loko wala nde toboya ngo. Na biso tolingi confinement o to fai na bandako bazolandela soin, baminganga bazoleka, bazolongola ba maladie kati na biso wana toboya confinement wana te. C'est impossible kokabola biloko na mbongo na mboka longola Congo mingi na Kinshasa awa. Po muto ona nukaka o deja bazopesa mbongo wana po akabolela bato akokabola yango te akobomba yango mpona famille na ye eza na bato misusu akoya azwi abaluki lisusu aye kozwa donc ekosimba te soki kokabola biloko ide na nga na kopropose l'État azwa nde akita na marché
bameka mpe kokotisa babiloko baréduire prix po congolais nyonso oyo aza ata na mwa 100 francs na ye aza na facilité ya kosomba alia na mwa temps oyo tokozala na bandako. Papa oza message nini? toza na message ya makasi mpena oyo ezokufila biso eza biso mpasi problème tozomona awa tozokomprendre te toza na problème ya maladi wana tozoyeba bien ke cha motu azotya baprédiction wana oyo na ndako na ye mais oyo ekomi ya tour na biso ya misala na tozosala na bakeba teba mwa ndama ozozwa wana mwa difra ozozwa ozobomba kope na biso eza kope ya bamatiti kolongoka bamatiti na bandako ede biso tosunga peple kolongola bafulu wana mpona bagasi na babana mpona obwaka mais tozokomprendre te bala polisi bayokokanga biso mikanga papa question nanga mpe eza mpe simple bino boleka na bapusu donc oyi te eza nango mosala oyo bosalaka mpona bosurvivre bolesa bana na bino basi na bino kote boza mpe bapara ya bana epuis boza mpe na bandeko bolesaka bango mais il faut koyeba eloko moko maladi oyo coronavirus eza maladi moko très dangereux eza kaka na solo donc ebimisine la fois passé moi-même nga naza journaliste ça fait maintenant plus de 12 ans ke nasalaka na presse bato ebele bayebi te bono mobima bana poto boyebi deja ke nga nazala deja journaliste incontestable et puis problème na bino eza ke soki bino boolekana bozolekana trop na matiti na bino wana ezotina solo or maladi oyo coronavirus ezaka à travers kaka solo mutu mpe akoki kozala mpe ate mpe na coronavirus bino mpe kote na bino bobomisa totika kolongola matiti efananga na bandako kaka bato babela bamatiti eleki boya kolongola boya epi mpe bino leta bopesa place te bato tobakela bango batindaka na mai bana posa kosenga nango te kebwaka kuna epa bango la polisi ya société oyo bakomi okale biso ezaka la police eza mesure oyo bakonzi bazwi bourgmestre ya commune ya matete azwi déjà mesure yango ye akiti ezaka la police te bokondane la police ye azoexécute bamesure ya bana poto etre nakosi nazokosa te bana poto bino mo boyebi bakonzi bazwi bamesure yango bourgmestre alobi non babato apusu balekana te na biloko na bango mpo solo wana ezosala makambo ekope kokontamine mpe mutu azwi mpe coronavirus ya mopepe mpe mopepe ezali azwi yango siko bino nde bokende nde nga na olinga bokende bokuta na bourgmestre ya matete boexplike dossier na ye basoda bapolisier baza na baona problème te papa na ngai mabe te siko so tomona bakomine mosusu na lingwala na gombe na batiela bango espace ya monene ya kobwa matiti mais epa biso ça fait lemba na matete bana na kati ya komine yango te bakomine nyonso bazosala mituka minene yokanga omoni ndenge ezala na mwana poto azolanda yo bana poto bazolanda direct deja na BD News TV na kolingo mpona yo adresse message epa mwana poto à travers mwana poto ekomela bourgmestre matete yo ozoloba nini epa mwana poto mpo ekomela bourgmestre matete ngana olobako bakomine nyonso okotala lingwala bazosala komine kalamu bazosala matete epa biso na matete na lemba bakomi okashe biso poso otali kuna batiela bango espace ya munene obabwaka chaque jour malade yango ezaka na lemba na matete bakomine nyonso wana bagombe balingwala bana malade yango te eza na matete na lemba nde malade balikakao bango nyonso mpe bazaka kosala pusu batia bango espace ya munene mituka ekende awa bayebi mpe matete na lemba te po batiela biso espace bato bazondaka baza mposa ya matiti kobokelaka bango matiti bazia chaque jour oboya kobokelaka biso matiti na bandako mpe baodeka asoleleki boya kolongola okende kotiekaka matiti yango wapi ok TV eza radio te nga moko na ofilme bino ok omoni ndeka bolekaka bo TV eza radio te yoka na bofilme bino yoka nazogaranti bino na ofilme bino nde nini botomwa na bapusu na bino bana poto bakomona bino sur BD News TV eza ya kokana te bana poto bakomona bino ndenge nini bokosala mosala na bino nga na osenga na bino bana poto
saka mayele wana opesa bango na osenga na bino okende pa bourgmestre ya Matete bosolola na ye bourgmestre ya Matete nde ayesa bino ndenge bokotravaille bokondane bapolisier te mpo bapolisier bazoza instruction ya likolo mais avant tozinda vraimen na émission na biso ya mokolo ya lelo bokozwa kala mingi te réaction ya rapporteur ya espace Grand Kasai maître Jimmy akopesa mpe réaction na ye par rapport ya maladi yango coronavirus aoloba ndenge nini maladi yango ezosala message liboso naloba omoni IDPS touti mosika nakomi na IDPS na 1990 ti lelo oyo yebi mbula montonguna lelo toye na pouvoir mais bokose makasi parce que mokonzi na mboka Félix Antoine Tshisekedi abandi pouvoir na bitumba liboso akuti Ebola pe akuti oyo nyonso yakolekana na insécurité na est ya république oyebi ke bambula presque zomi na mwambe bandeko na biso ya este baza kokufa butu na moi nayebi te lisusu boni basala yango na bitumba wana etumba ya Ebola ayati yango etumba ya insécurité na tuerie na est ezokende vers esuka na yango eza mawa mingi ke comme si cela ne suffisait pas oyo susu babengisi virus corona oyo ekokoma na mboka devant ba affront oyo wana biso na kati na UDPS mpona azali président ya PAJ mpe nali porte parole ya UDPS Grand Équateur et Grande Province Orientale tozali na message mosusu te ezali message ya kosenga na peuple congolais et plus particulièrement la jeunesse congolaise po bango nde biso tozokenda bango nde bakozwa relève na mboka bazwa au sérieux menace oyo tozali na yango soki tokomi na diagnostic bapesi biso lelo bilan 134 cas ya contamination mais tant balobi bato bakufi 13 c'est presque 9,5%. Il y a à peu près 10% na bato oyo boye bakotifika biso c'est-à-dire que ils passent tokusila parce que ezei esengote que tout le monde a une herbe ezei kobuna mpona kobetre citation au calme na kati na mboka mais INRB aza kobuna ye moko sikoyo esengeli na niveau ya INRB professeur Moyembe asala preuve na Afrique mpe na monde tosengi na ye asala mwa makasi toyebi ke bastructure sanitaire ya mboka na biso Antoine Tshisekedi akuti nyonso ekufa. Il n'y avait aucun projet dans le secteur wana. Aluka moyen makasi atia même ba bureau pilote na nini ba cabinet pilote wana na niveau ya ba hôpital mosusu baza prélever rapidement possible ba donner pe ko peta ba résultat kuna oleke utaka kuna ya katina INRB. C'est quoi la province? Kuta l'intérieur et comme on a INRB et Mimisa et puis Sangwana et qu'on peut ça problème makasi mingi. Et tout ça na Moyembe docteur professeur d'université a ça l'effort significatif pour que
ba degré veut dire que pour que communication ezala à la hauteur parce que les loyaux déficit de monnaie na côté communication structure officielle ils étaient Top Congo azo bunabutu na moi et pourtant nous avons la RTNC qui doit naturellement relayer, communiquer pour que le peuple congolais soit informé. Pour que la jeunesse, la jeune soit informée. Les mesures d'encadrement, le gouvernement de Yango, le gouvernement de l'IDPS, et tout ça passe. Suivi la mesure où on a été. Dans la carte Nyoso, c'est comme il 19h, 20h, 21h. Otokuta bato vendre banganda ba recoupement ezali sans tenir compte que danger ou en ezali coexister et malade ou en ezali à sol. C'est-à-dire que même les gens quand ils vont passer à musala wana ba osala ya moté. Police nationale a un problème. 2 poids 2 mesures. Tracasserie et paille. Police a comme chargé, bah tu regardes la moto. Moi là, tu quelque chose. Soki biso toyoki makamo président de la République lobi yangote, soki toyoki makamo gouvernement lobi yangote, dans 2 ou 3 semaines, c'est ce que vous avez plus grave, plus grave. Mais comme Nzambe, allez c'est biso. Notre recommandation, c'est-à-dire la recommandation de l'UDPS, que le ministre, à la hauteur, à Mekitissa, à mon nom, professeur Mouyembe, à mon nom, pour s'échanger à Bango, battre comment, pour mettre citation Oyo, et protéger le peuple congolais. En plus, les Camboya Kinini Wana, na chloroquine Wana, na yoki ministre ya santé publique, alors on va passer commande en Libanda, et puis commande Wana Yei, quelque chose de plus de 50 000 tonnes, et Zali et Sengote, parce que nous avons la pharmacina. Consommer extérieur pour la bise commis danger pour la bise. Tous ali na pharmacina et pour ça la mosala wana des président Pessi Bongo basala yango et il y a pas le peuple congolais et des produits brits et par la bise Bongo. Et ça la même niveau de mesure wana na ko bato opérateur économique bazolo babino bamasuwa na bango zo ya libanda ezo na biloko ya kolia eko tozana kozanga biloko kolia te biso tozali ba congolais kaka pona biloko wana yuta libanda wana bafungoli balongoli sase ya wiliki bate na soso yuti na nini na nini na ndakisa na mapays d'Asie wa lokola Liban. Njoke ezali soso uti na Liban, ma battere sase ya l'équipe avec uti na Belgique. Biloko wana président de la République tusengi ba veye na yango. Mais ça je prends na bandeko bazana na Liban na mboka o bazali na poto na Afrique. Ezali dans le lobby na information et peut-être biso mawa. C'est bandeko biso be mingi et dans la Belgique, dans la France, dans l'Angleterre et bele bakufi. Bango bazali diaspora. Mais elimoli nini? Bazali banongi na biso. Bazali ba sinzili na biso kuna.
il faut qu'on veiller à tout moment. Que nous sommes tous les bandes pour y aller en Boka. Si vous allez m'abé, si vous allez me monter, je vais dénoncer. Tout ça, c'est un bango. L'union fait la force. Vous connaissez Namboka, Abba Kimbela. Ou à Zena, moi, c'est que mon nana. Atinda. Pour Awa, la caméra. Atinda pour Awa, Gombe, Banda Lendi, que j'ai confination. C'est-à-dire que, la mécomète de Roya, vous avez combien de monsieur Signos. C'est quoi ce qui va se faire, madame la monter. Oyebi. Bato yako négliger diaspora pour être dans la montée. Mais ça le budget à Noël. Na vie à peuple congolais, na ba kinoa. Bata ko vivre na diaspora. Kokunda, mota kufia. Libala, Sirvi, Nyoso, kuna. Baza ba jeune nyoso ya Congo. Azwa osiri ke etumba ekotelebso na ndako. Batika makambo ya kozala distrait. Kosukola maboko chaque fois. Kozala prudent. Kovanda na masolo pemeni te. Soki omoni malanju tungisi yo. Kobomba te. Il pas si sonité. Oluki monga ngamo pemeni na kati na quartier. Amoni ki fait vraiment de la moté. Oluka moyen comment ozala na proximité pour que obika. Comme mamate. Mais il y aura les bosso qui veiller à ce que meeting de président lobby bato sayango. Kosukola maboko, hygiène, contrôle na biso. Ko garder ma distance, dik ba sengi. Na mituka, je ma wamingi. Ba chauffeur na mituka. Ba na biso. Pe ba ndeko na biso. Ba veiller 3 personnes na taxi. Ndenge ba lobi na ba taxi bis. Na bataxi minene ba respecter yango. Soki oyo sora to sali yango avec Dieu. Tokolonga. Merci beaucoup. Ante News TV ezali kolandao déjà awa. Bato belé à poto bazolando. Ozolo bani par rapport à malade. Liboso na lingi na se présenter. Comme nangai baboto mongo fidèle. Nazali bomoko ya IDPS. Nazali na commission PAJ, na sous-commission politique. Et makambo ya mokono oyo imeli biso ezali neti etumu ya Nzambe. Et etumu ya Nzambe il faut toyeba ke Nzambe azali. Et batu nyonso tu eloko nga na kobelela liboso tobongola union surtout à mi pesa nano na Nzambe oyo ayebi asaki mutu mabe asaki mutu malamu te mutu aseplaki te asenga pardon pour que Nzambe pe ayokela biso. À propos ya maladie ezali parce que tout le monde baka nyonso docteur Muyembe aza kopesa biso calendrier nyonso ndenge malade eza ko augmenter et pas na biso na Congo. Et Batupe, Bakufi, tous un exemple, surtout dans le cadre de la mission IDPS, tous à peu près dans 3 cas Oyo, toujours Kama. Et entre-temps, Batu, Balandela, ba décision, ba programme Oyo, chef de l'État, à l'Obaki, parce que chef de l'État, Zali, papa, ya Batu Nyonso, ya Congo, pe azana souci na mwana nyonso tout ya Congo azala na mokolongonu ya malamu. Et puis bon, vous avez réaction il y a présent il y a vétéran il y a IDPS parce qu'on a IDPS il faut voyer que structure à Sikezali il y a anciens combattants c'est-à-dire les vétérans là ba gardien du temple ba fondateur bato babanda masolo na IDPS na papa na biso Etienne Sekedwa Moulumba de heureuse mémoire oyo atika biso déjà depuis 2017 le 1er février 2017 Etienne Sekedwa atika biso ba vétéran ba réagir à travers président na bango Robert son excellence Robert Nkumu o nganga na bien ngakaye
papa social papa oyo animé mpona asalela nation asalela population a bénéficié nango. Nazali cofondateur ya IDPS. Nazali président interfédéral ya Grand Équateur province orientale. Nazali pe mokonzi ya ba notable président ba notable ba vétéran ya IDPS. Yango tozosala manso totia kimia bolingo bosembo bomoko bozala na IDPS zambi bana oyo biso topesaki parti na ngambo balingi koboma kobebisa eloko oyo biso na ya na biso tosalaki yango po bwato ezindaka kaka pembeni na mokili biso totelemi po totelemisa IDPS ba vétéran président na bango ba vétéran banso ba fondateur ba cofondateur banso sima na ngai po totia kimia bolingo bosembo na bosolo bozonga na IDPS na sengi pe na président AI ye azali tata na bana ata bana baza kofinga yo ata azali mwana moke ifo azala na motema monene ayeba kolimbisa azala na bato oyo bazali na ngambo ya Jacquemain me ndeko na biso honorable Chilumbu atika kofingaka baninga azali député azali honorable azali moto ya solo moto ya mibeko moto oyo bapesi ye mandat na population po asala bosembo atika média alanda la voix de la sagesse biso toza kosala lokola Salomon mama oyo abikisaki mwana apesi ye po baboma ye te na monzimi na ye oyo abotaki mwana te. Président, Vérité News TV ezali chaîne oyo bazolanda mikolo ebele na poto ezali na YouTube ezana besoin opona opesa biso mona yo par rapport ya maladie oyo ezotungisa monde entier particulièrement RDC République démocratique du Congo surtout Kinshasa to apprendre que ba confiner population déjà ya Gombe ba confiner ba déjà depuis lundi oyo boza confiné yo en tant que acteur politique ozali kolobani par rapport à maladie yango et puis message ni nozo lancer na population congolaise et puis na ba diaspora o baza na poto bokono bona bwa kuluna ya virus zali bokono bobe bozali koboma pe bozotika moto te boponi moindo te mondele te mobola te pe mozwi te moza koboma bato banso ozali na bato ya mayele te pe bato ya ozoba te bakongole banso sima chef de l'état to simba biso moko loboko na loboko poto bunda etumba ena epa euti biso toyebi yango te euti na monyele epa ya ba chinois ekomi epa mindele elingi ekoteli biso awa poto kufu na yango na kombo ya ba vétéran IDPS sima chef de l'état tosengi na bakongole banso bayo kambela na mateya maye chef de l'état apesaki pe maye OMS organisation ya bokono bapesi mitim biso na IDPS biso ba vétéran tolobi boy tomoni mikakatano boyokani bozali te kati na ministre ya ministère ya santé na ye na secrétariat technique oya muyembe
tomoni lokola soki bazali kowelana nani azali mokonzi nani azali kokamba mambimana tosengi bango banzi bayo kambela chef de l'État. Chef de l'État alobi lokola Muyembe alongaki bokono bwa Ebola alandisa mambimana po bazala na bomoko na liloba moko zambi soko bazali na koyokana te population pa koyoka bango te. Sasa likambo ya liboso ya mibale tomoni biso ba veteran UDPS tomoni tango secrétariat technique aza kobimisa bulletin na ye mokanda moye aza koloba kaka ndenge bato bazwi bokono azali pe koloba ndenge bato bakufi kasi ndenge bato babiki aza kolobela yango te. Biso tosengi na ye Dr Muyembe apesaka biso évolution ndenge bato baza kokufa ndenge bato baza kozwa pasi na ndenge pe bato baza kobika. Soko bato baza kobika ayebisi bango bato bakozala na posa pe bakosoutenir ye. Soko ya aza koloba kaka bato bakufi bato bakobanga ndenge nini bakoki kobika libiki lizali na bokono bona te. Po biso na kati ya Équateur, Grand Équateur, mwana wa biso ya mwasi malgré tobungisaki docteur Didier Badumbola oyo azali mowe mwa liboso na bokono bona, malgré tout Akasia Badumbola abiki na Chimanga bato na biso UDPS ba oyo baza kosala bango na chef de l'État. Mais na bilete ya Moyembe alobeli yango te. Na makanisi na biso tomoni bato bakufi ya aza koloba bato bakufi zomi na moko. Mais na bilete oyo biso tomoni bato babiki bazali mwambi. Omi soka aza koloba ndenge wana ekopesa bato mwa likanisi moke pe mwa garanti ke ata bato bazo kokufa bato pe mosusu baza kobika. Ezali esengo bato bako simbela mambi na ye. Nasengi ngai Robert Koum, président ba veteran, nasengi na chef de l'État atia mbongo po ya ba chercheur ba imayele banganga mayele oya Congo bazali na pharmacopée bato batialaka bakisi ya banzete bato ya mayele ba chimiste ba biologiste na biso bato anganga mayele wa bana basala mosala bazwela biso kisi wana po kisi wana ekouta na poto te kisi ena ekouta na biso awa na yango na pesi yo merci na yango na suki bono na kosenga na bino population congolaise kote ozali ozala na poto ozala kote nyonso ozala na mbujima wa balengela ozala na Kananga ozala na Lubumbashi kote nyonso ozali mwana poto kote ozala jina mujinga pesa ya bango sango Kamsi Kamena pesa ya bango sango Tom Chamala pesa ya bango sango na obota te vie na nga Jenny Lubamba Fatia Skomato président Chaleur oyebika ndenge banda babenga oyo kaka président Chaleur baza besoin na ngo mpona ngo kitaka na mabele. Donc comme na suka ya émission na biso mokolo lelo émission ekomi na suka mais message kaka moko nazo lancer en tant que mopanzi sango epai ya bato oyo bazolanda bana poto bana Kinshasa bana RDC mobimba maladie oyo ya coronavirus eza maladie moko réel alobi eza maladie moko réel na kosenga na bino tosalela bainstruction oyo OMS apesi bana poto bana mokili mobimba tosalela bamesure oyo OMS apesi mpona tozala contamine te na maladie yango tozala contamine te tosalela bamesure yango epuis nazosepela mpe na bageste oyo bacongolais bazosala déjà ana ville ya Kinshasa tomoni déjà fondation Widal asali à remettre des ambulances à remettre yango epai ya coordonnateur ya report ya coronavirus Dr Muyembe
remettre deux ambulances. Et puis dans d'autres CPAP, la geste Oyo, maman Olive Lembe Kabila, Oyo Père Otepe Rosala, à remettre 400 cures. Il y a chloroquine, et pas il y a coordonnateur, il y a RICOP, il y a coronavirus, le monde docteur Mouyembe, à remettre 200 cures, il y a chloroquine. Et en plus de cela, petit peu d'enveloppement, félicitations à maman Olive Lembe Kabila. Nazo Pétapé, merci et belé par maman Denise Nyakero Tisekedi, na jette OP et à Sali à Kenaripe, na copé sapé, responsable à marché nyonso, produit détergent, après si bango, lave d'eau, après si bango bilo repélé, et pour permettre que Congolais à respecter ma mesure, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui pour lutter contre ma maladie coronavirus. Vraiment merci beaucoup na batu nyonso oyo basali geste ya malamu na mboka na biso République démocratique du Congo. Bana Poto, bana Kinshasa, bana RDC Mobimba, pour s'abonner belé, pour s'abonner lien obo pibiango, bo kenango partout dans le monde pour batou ba s'abonner belé pour boza. En réalité, il y a ville à Kinshasa, vous avez réalité, il y a mboka na biso, vous avez information na carte ya chaîne oyo. Na olobe belete. Ingénieur Bouboul. Na basi to comme na suka. Pona rotepeza susu bana Kinshasa bana Poto.